Bonjour, bonjour, bonjour. Naba, maman la buso, ba papa la buso, na buso no bambote. BBC 45, elle est sous solo là. Elle y a solo kaka. Le BBC 45 de ma cam. Na kata Orléans TV, ngande de ma cam. Bobo yango, vous m'aimez colo na bino. Voilà. Donc d'abord la pièce mbote n'angé pas noko merci bokanga. Na pièce il sombote n'angé pas noko. Noko ben ne ma vimbo, na yoko pesa li sumbo tenange paya noko kabe kabengele. Ye kolo bilili ya, bazui wapi. Donk yo boyango, osali mokina yo. Bande konanga. Na ye na si jemo kopo na vakans. Vakans ya mwe ye ba mama. Na ba papa na biso. Vakans ya mwe ye. Rese nga nini ba deplasma. Bande ko la psom souba ok ba Londres Belgique ce se ki pe blois ils ont un peu ka vacances vacances ce qui pa na ngote le bébé c'est 45 ka mimela ngo bongo États-Unis oh Kinshasa nyo se tout bengi ngo vacances mais bande ko langa tout ça la préparer tout ti ka mili mona ya mabe wana o moni le na ko le belanine bande ko langa pote peli moto Poto epeli moto. Poto komi pasi. Poto komi pasi. Kale zake nene yo Kinshasa. Kinshasa batu ba lela kaka. Bi Kinshasa boye. Apela poto batu tuba kumu lela lela kaka. Mbongo komi pasi. Bande kolanga. Nda kwe mati. Edefa mati si. Makamunye sote mati. Prefane na biloko kulia. E mati. Depuis la colombe que tous les associés à Baninga, y a bande qu'on a biso. Ce qu'on a biso, bah congolais, ma belle, ces années. Yo ma casse no kaka, y a ressemble à bilaba pour que dende la batukuna. Mais budget la yo, exacte. Tu tiens la mettre la biso que non. Le quoi la comme elle est pas de konanga, soit pas yaya, soit pas et pas le kinanga, soit pas maman le, soit pas papa, Na olia na ofele, ba sejour nyo sote kozali ofele. Me loko siko to obo sa biso ba tabanga la bandeko nanga. Me loko pasa la ba charge. Yaya pasa la ba charge. Le ki pasa la ba charge. Ndeko nanga. To kantisa nan ata mukie. To rezo la ka bandeko nanga ye. To la pote, to la fri ki te. Biso ba kongole ma bena biso. Moi, je suis là, mois de janvier. Je suis la bonne année. Janvier, bandit déjà l'économie. Je suis là, bon à côté pour la voyage, pour la vacances. Mais il y a tu es bien, kaka. Ce fait de moi, comme je suis là, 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 mais vacances. To kan sarangote, to pas sarangote. To tseka na mituke, biso batu mwindu, vakansi na biso mingi, na biso batu mwindu. Vakansi na biso zaka briske. Olalo la muki, nake nanga Belgique. Olalo la muki, nake nanga boy. Olalo la muki, nzo kande, vakansi pesa na proje. Pourquoi to yiba maye la mundelete? Biso to yibika ko yiba na magazin. Batu mwindu, na lobi teke nga la yibaka. Na lobi, bande kona biso mususu ba yibika ku yiba na magazin. Na mama fato yiba maila mundele, uwa malamu. Oke pa ndeko, epa yana yo. Ubye pa noko, ubye pa le kisugi wapi, to yebite. Mechama mbongo na songa liputa mama langaye. Oibi kuzo kena mobali, oibi kuzo kena mwasi, na bana. Kuna, bale eko senga foba lia. Eko senga foba skola. Eko senga foba sana biloko ebele bele. Siko sobo tika li ba kolonda ku charge wana. Oso mo teke za jantite. Oye bime pa program na bango. Oye bime pa budget na bango. Yoyo ko baksila basu charge li kola ba charge. Li kolon ango li susu. Petek bo sa, 3 semen, 2 semen. Ko su kola maka mounioso. Ea jantite bande konanga. To changer. So yemi kwa ane lo kote. Tika la nandaku ma sœur. Ou bien de kolanga mobile. Tika la nandaku.
Tu ne revois Jésus. Même yo moko. Mais ça là ba congolais moko moko. Ba comment la mentalité minde là. Eh. Oh voyage déjà à Tiembo on a hôtel à côté. Bichena kolia à côté, bazalia moko moko. Mais ya mingi. Eh, to changer bande ko langa to tsika ki motema mabe. Wala nga la be ngo ki motema mabe. Ndape kala nazaka bongo alokuta mabe tena ko sabinote. Pour aller la vérité. Eh? Nga la moi nga li boso. Eh? Et ça qui sont la qui Belgique pas ya la biso. Na ok la nga mabo pamba. Na ok kaka tike ka pola ki pola rokend. Aller retour. Na ebi ke ya la nga za a ofute la nga na moine. Nga la za ki bongo. Eh? Moi fuma ke la ke Belgique. Eh, ni milk ni kusha mwana. Na mi malange loko te pola ebi ke. Eh, no kwa za. No kwa bana za. Na ok pe kuna boy. Hmm. Faut que pété. Y a un dépeu qu'on gâte. A gâte à trop. Shogun Simbe. Mote ma maman français bouleki. Eh. A gâte à trop. Yana biso. Donc, ok. Kuna boue. Au moins, assombele moi la milki. Assombele moi la bakouche. A occupé tout. Kozo ka l'angape. Exactement la bise. Natalis. Eh. Natalis bande kolanga. Eh. Faut que bébé c'est 45 t. Ma bébé zan repete. Eh. A yana ma bon. No kwa bana, talaka shogun simbi. E yende makamla kata Bruxelles. Bazu wapi. Donc, bande konanga to change. To change vraiment. So yibi ke loko izate na poche. Ko fè deplase bana te. Tika la nandako. Yo ke bakse la baninga ba charge. Eh? Oh, lobi yoko makaka ote. Eh, to zongi nandako kuna lebatu bakomo yima yima. Ya malamu. Wepe ko makaka. Eh? Malamu, bon kende malamu. E koma adisha na ndenga biente. Omo na mbala sima, batu bakoma ulu kila bilo ba rezon. E komi kakate, te rozalate, biso pe te o voyage. Menzo kande ba o voyage na bango, te pona nini, bango kima, nini charge. Boso kompa bande kulanga ba kongole na ba kongolez. To change. To change vraiment. Au moins, appelle un dak, non, sur la une fois. Au moins, pas, ben, n'a qu'on commence sur la deux fois. Hein? Bah, là-bas, commence sur la deux fois. Eh bien, t'es. Mon son boss à la Kenya, sur la bas, deux fois, il a pas cher. Qu'on soit à la porte, la boîte à 100 euros, t'es. N'y a ce tout fait, les. Hein? N'y a ce tout fait, les. Qu'on soit à la bas, n'a qu'on. Après, lobby. Et comme à kakaote, c'est mec qui biso, à sa la sale comportement, c'est mec qui biso, à sa la ramabe, à mobala yala biso vraiment, à maltraitant à l'andap la bangoua, tel à ma kamaloba loba. Non. Et ça n'est pas la te bande kolanga, tout change biso ba congolais, na ba congolaise. Tout le xabala biso be exemple à ma lame. Oh bébé c'est 45 abete la mosete. Tout le xabala la biso nin. Qui gigolo? Non? To change ba mama. Vakas angoyo e komi. Oke pa muninga, ata pa ya, ata pa mama, ata pa leki soki wapi to yebite. O komi boyabi, ah, ndeko nanga to za voiture, to ke sala ba course. O somi biloko biloko bana balinga kolia na ndako. Biloko ba frike po osombi, po na bino na papa, po na yo na papa, ou bien yo na mama. Bo sombi ba, Kola bape, sa te gale, bo liye kabile mbala papa, non. Bo lambi nda kumo bimba. E sa laka bien. Kom sa mbala sima, men bate wala ko, bako yamba bino na motema moko. Ba olu bakete, ba ebo solo la. Beshte komi kaka, oke pa ba ninga bo, li puta, sore li puta, kani mbwen. Obo yi depense. Ye baka mbala sima, ma ser, nde konaka mobile, bako pakata. Ba o yamba bino te. Parce que bon, pas tout le monde qui est en charge, Nicolas va charge. Pour te payer, mon te bande Kolanga. N'a pas te pomme ta cabla ta 1 euro. A ta 10 euros de Kolanga. Non, est facilité. Faut ça à ta bébé c'est 45. Hein? Ou fin de ka boue, surprise. Bazui wapi. Pour te payer, mon te bande Kolanga. Tout ce qui est en bas, c'est la bande de charge. Tu te rappelles qu'on soumise sa baninga. Qu'on bête sa baninga ma bakou. Eh bien, t'es. N'a zo répété n'de kolanga. So yibi ke oane lo kote.
O tia ki mo eloko mo panti te pona voyage ou bien pona vacance nde konanga conseil hein gratuit ti kana na ndako ti na ko voyager ezate toyo ke la pe ba ninga na biso mawa toyo ke la pe ba ndeko na biso mawa ki lobo ke pa muninga pa muninga sima mukonga komo yima yima ya malamu te ya shoti te ba ndeko na nga. Et la gentilité. Tout changer bande de ba congolais na ba congolaise. Tout changer vraiment. Pour ça, la bateau sous basa bite, mama be. Ou alors, ça pour la kotante, mouninga mwasi. Ou bien kotante mouninga moubali. Ce n'est pas bien. Ce n'est pas bien. Yo so voyage wane lo kote, ou voyage na bana. Est-ce que ça la? Est-ce que ça la te? En plus, ma kamope sa bizarre, hein? Bo ke pa batu bo nzala, denge kome la batu pa pamba. Ou le kakoutu nanda kuno propre. Ou batu yo kan zala pamba pamba. E koma kaka, eh? A ou te deja ko liate, ale fufu. A qui je le sou l'osso? Ah, ne kono vraiment, moi ete, abilia liye. Bala kuna li sou ke loks, mouke mouke lipa. Mouke mouke kuna mikate. Mouke mouke kuna ke loks. Mais moi, moi, ça va te obeta li bakou. Ou bien ya obeta li bakou, ne konanga. Donc, pour la ko éviter tout ça, ane lo kote ne konanga. Croisez les bras. Vanda landa kuna yo. Ti na ko voyager na bana ou bien ti na ko voyager na papa ou bien na mama izate to ti ka biloko na bandeko nanga to ti ka biloko na to ki la pe bandeko na biso mawa donc oh bébé c'est 45 ans elle qui blonde yangwana bandeko nanga to changer comportement. Tout changer vraiment. Vous comprenez? Nandenga ma bête. Elle est là qu'à bébé c'est 45. Elle a bien au cas de sujet qui touche. Pour la famille. Pour la couple. Voilà. Donc, tout est là qu'à battre la papa. Ma papa peut boire qu'à battre la biseau. Maman de ma cambe la katanda. Maman de ma cambe. Boye ba ko bate la biso ba mama. Boye ba pe ko lenge la biso parce que biso to linga la biso tendresse. Eh. Mobala zanga tendresse papa. Eh simbate. Nakosi. Ah, bébé se kansa za na pona ko sex. Bon. To kuta ni mbala sima na numéro mususu. Oye ba nango noko mesi bokanga. Allez. Bye.